Pona yango ba peuple congolais tozali na mawa pe tozali ko déplorer comportement ya ba congolais awa na libanda ya mboka na poto tozali ko mona kutu ba congolais bazali na Congo lelo baza ko raisonner kitoko ke bango bandeko boyebi ete bata yo bazali kanga mayele te na ko expliquer bino eloko moko ba lelo bazali koloba ete ah en tout cas batu na biso ya Congo bayokaki appel na biso bango nyonso tu bazalaki plein na stade papa Raphaël mpona kolanda meeting ya papa Etienne Tshisekedi. Oui bato bazalaki plein stade ezalaki plein mais oyebi ete oyebi kosolola na moto moko na Kinshasa moto yango alobi nini ayebisinga alobi ete ntango bazalaki na stade papa Raphaël bato mosusu baza koyebisa bango baza koyebisa kaka na bamasolo ndenge baza kosolola mosusu ayebisi moninga na biadi omoni ke ngai ntango batindeli nga kaka mbongo wana na kodi ndenge batiaki bon ifale kaka naye etela kaka so na ye te omoni bato bandeko ndenge basi batindaki bambongo na bango kuna banini donc bato ebele ndenge bomonaki bayaki wana mingi basalaki bango mwa bageste batinditindi bambongo mpo nini kuna ndenge bapesaki bakodi na bango wana bakende mitingi ya indepes me bandeko bomoni ete place wana esika ke Joseph Kabila alakisikaka ke azali président ya Congo parce que bino bato badéplacé mpo na nini mpo ete lokola bosalaki batransfert bien avant na Western Union yango na omoni ete bato bakendeki mpo ete basepelisa bino me bakendeki te na kati ya bavolonté na bango ndenge ezalaka ntango ya kala soki UDPS eza na meeting papa Etienne Tshisekedi alobi ete lelo ville moko tokobima na balabala bomoni bato babimi ndenge na bango mais lelo ekomi ete bino na poto il faut bosala batransfert bokomi kopesa bakodi ya kokoma na karte ya kodi wana après le bato wana bazalaki oblige balobi nini tosala nini ifo kaka tokende mpo tokende tala kaka batindelaki biso bambongo lokola batindelaki biso bambongo na bandeko na bakodi batiaki fale kaka tokende bandeko mpona kolakisa deja wana ezali defete ezali defete monene mpona kolakisa mpe mokolo ya baelektion ndeko moto na moto azali na motema na ye oyo akokoma nkombo ya president oyo alingi mpo na Congo nde place tozali kolakisa ete le reis bokomona nde place bato bakovote ye bino bozali kosala bamakambo na ndenge ete mpona koinfluence bato bandeko tokoyebisa bino eloko moko vérité ekoyebana kaka na mois de décembre ou bien na mois de septembre ou bien décembre mokolo ya baélection nde mokolo vérité ekoyebana parce que bango bazali kokanisa ete bango nde basimbi Congo bango nde bazali kopesa mibeko me bazali koyeba te ke Joseph Kabila ndenge azali wana population ezali na nsima na ye population bazali na nsima na ye bolinga bolinga te papa Roger napesi yo maloba Joseph Kabila azali rwandais ke azali congolais te mais soko tuni na bato yango boyebisa biso bopesa biso ba preuve oyo ezolakisa ke Joseph Kabila azali rwandais ke azali congolais te kaka kobeta monoko oh non papa na ye boye oh boye boye lelo bozali koloba nini ke ah non ndenge ezali wana il faut test ADN mais boyebisa biso eloko nini yango ezali kolakisa bino ke Joseph Kabila azali mwana ya musée te parce que soki tolandi meme na ba interview oyo musée tango azaki na bomoi aza kobenga meme Joseph Kabila c'est mon fils mais totikala jamais komona esika Laurent Désiré Kabila atikali kobenga oyo garçon waza na Afrique du Sud oyo bolobaka soki nani Etienne atikali koloba ete Etienne c'est mon fils jamais kaka ndenge toyebisaki bino bandeko eza na bana mosusu na Kinshasa wana kaka na Congo eza na bato mosusu oyo ke nzambe donc bazali kaka wana komona etide na ye asalaka mpona koetidie kaka libota moko oyo bazalaka na mbongo aza koetidie kaka papa wana
lokola papa naza riche azako étudier papa wana ayi baba ndeko na ye ayi baba makambo nyosu pe bato bongo bazela nganga mukolokanga oyoga nga papa na kufi yenda okende koyoga na tana mama moko bobaye ono mwana na yeba ni tango pe bakozo mwana ngo babendi pembeni bandeko abandiko bete la bino ba masolo famiko bino mo botikali penza paralyser boko mo loba ah iko kozala ya solo bani mais soko tali malamu bandeko na makambo ya bana ya ya Laurent Désiré Kabila Joseph Kabila azali penza mwana ya muze wana takutu muto azali ko senga ono to sala bume photocopie penza ya ya, ya Laurent Désiré Kabila bota la kutu tangu Joseph Kabila nzote bandiko fungwama elongi ya Laurent Laurent Désiré Kabila ebimi o wana lokola kaka boza mitema mabe moyen bondi mayango ezate mais ezali penza ndenge wana bandeko mais soko juye elongi ya mwana mobali o bazali ko benga Etienne bandeko bandeko wana penza ko o ndenge tuzako loba ete mama wana penza koselaki Laurent Muze Kabila makambu ya ko kosela ba koselaki penza ya ko kosela bandeko elongi wana yango te elongi wana même soko juye wana ndenge ba loba ete bisu ba mindele o bazalaka na mwa difficulté pona ko goye ba batu mwindu banini mais soko zio te longi ona yo ko tiango awa ta na Allemagne bozuna Laurent Muze Laurent Désiré Kabila botie yango boyebisi balma bolobite botala mwana na yo balma ba ko boya ye kutu ko ayo ka soni po tango zango lo baite ye mwana Laurent Désiré Kabila oyebi ke batebele ba mituna ka babi ah oye longi ndenge nini yo tala Joseph Kabila ko photocopie penza ya, ya Laurent Muze Kabila mais ba kongolo mingi bazali awa lo kuta na bangonga ka mitema mabe lokola bazalaki bato ya 32 ans balie kanda wana ndenge baye nango bazali kolinga kopakola kaka bato ba mateka na elongi mpona koposa bato bakotuna bino pe babolakisa ba preuve bozali nango ezolakisa ke Laurent oh ezako la que Joseph Kabila azali mwana ya Laurent Désiré Kabila te kaka ko beta munoko oh boy signature signaka boy bon non botika ba biloko pamba boy la biso preuve moko ezali palpable kaka ba makambo ya lokuta bon bino bozali ko loba pona nani bozali ko loba pona Joseph Kabila mais to bozongi sa bino na mwa film mwa muke mwana ya mobuto yo babandaki kobenga Saddam Hussein bandeko bofungula matoi mwana ya mobuto babandaki kobenga Saddam Hussein boyebite ke mwana ya mobuto wana balobaka ke azali mwana ya madiata papa na ezalaki madiata boyebi ke likambo wana ebimisaki meme mobulu na kati ya famille présidentielle basalaki tupo bakashe kashe yango banini nani ayebi yango te tango makambo wana ebimi mobutu na bokonzi na Congo Saddam Hussein naza koyeba yango Saddam Hussein na boma meme 3 personnes mpona makambo wana oyoke 3 personnes ape toyebaka ke tamso baanga na bango bainosa bake kokosela bango makambo oyo bazolobake yoza mwana madiata atindi bakomando bakenda baleva bato wana bakenda baboma bango nani ayebi yango te alors ba radio trottoir na bino bato Congo to sito ebi yango ebandi lelo te bandade depuis 2e république parce que soki to tali bien o tali penza longi ya Saddam Hussein na madiata tout à fait wana penza muto akokaka koboya yango te mais mobuta lobi ke wana azalaki mwana na ye ezalaki kutu réunion moko somo ok, pesaki ki mpeleke se na kati ya famille présidentielle. Saddam Hussein a belaki mwa liboma. Mais na Congo kuna na tango ya ex-Zaïre. Ni kambwane ngindaki. Eh, mwana madiata. Eh, mwana madiata. Tela matama na ye. Eh, tela mgunju na ye. Uzoko mwana. Wana nyoso tu. Wana nyoso tu ezalaki kaka. Ba makambo ndenge tozali koloba. Ke azalaki mwana ya madiata ndenge bato bazalaki koloba na Congo banini ba, bino ba congolais nde radio trottoir nde leki bino mais bandeko ba bolingo tokokende mosika te
Toko tche la bino babilili, botel andenge, ndeko oyo, azalagi kolobaite. Ah non, nani, président Joseph Kabila mokoloni ni yasa, président Laurent Mouze Kabila mokoloni tango yagi na bokonzi, aloba kete, asa présenta ke, Laurent, présenta ke Joseph Kabila mouna nae. Mais ndeko, toko yibi sa oko zana retard. Aux gens en retard pour ba image Joanne Ezali oh, que Laurent Mouze Kabila et moi vous confirmer que Aza Koloba était ça c'est mon fils mais yo en retard aux gens en retard ndeko yara tolobi que bien que loko za ko sala bino 32 ans ya ndenge ba suspenda ka bino bozai ko le calibusha caméra té bo moni caméra na poto bo beli ki pele kese yara na bokomi koloba n'importe quoi. Ndeko, papa botem bakuna na regi. Nako senga na yo, tchela biso bilili, ndenge ndeko oyo, azali kolobaete, mokolo mokote, Laurent Mouze Kabila a présenta déjà Joseph Kabila pour na kolobaete. Ouwa ye azali mwana na ete, mais ndeko, azali na retard. Bilili, s'il vous plaît, papa botamba. Ngaye imposteur. Mais ndé wana na zolo ba batu bazo confondre. Batu mingi na zotu na bango bazo ebisanga. Oh, yende muto a présenter ki biso ke aza mwana na ye. Nga na ye exemple na ye na ndeko e pa na biso ba congolais to benga ka papa mama. Aza mwana na nga, aza petit voisin, aza mwana na nga. Où est le problème? Mais est-ce que Kabila père est-ce à la kisi bango ke oyo mwana na nga tala na biologique tala papier acte de naissance puisque nga na uti katango na aza na acte de naissance est-ce que la kisa bango batika kokosa batu ke aloba ke aza mwana na ye mwana na ye mon voisin c'est mwana na nga pe na na Congo. Suite à la question, il y a que Joseph Kabila en tant que moi, il y a Nani, il y a Mouze. Mais ce qui est vraiment moi, na Mouze, bana Mouze, bazanyo solibanda. Aimé Kabila, nan a bomiye. Joseph Kabila a tindi batuba bomaye parce que comment il faut réclamer par naba papa nanani. Ouais ben donc ce qu'on le binde on a bon pouvoir on a bakatangé le samba kaputo a salaki que na 2006 a sali ba mayele na ye tout que Kabila le kana débatté tout après makamona babomier lelo aujourd'hui Etienne Kabila mona ya Mouze azali banda donc bande ko Mouze bazo souffrir.